Ebembe ya papa Sakombi, bakombata bafete yango lokola victoire monene, lokola on dirait kutu bazwi Congo. Babengi papa Sakombi bakombo nyonso tu. O kolabo, o boye boye, kofingaka ye, kofingaka ye. Tala, eza na ba message mosusu ya papa Sakombi, bandeko, soki botangi yango bokomona ete bato baza mitema mabe. Mpo na kotalisa bino ete bango bakomi kolinga ete moto nyonso tu oyo bango bakoloba balobaka kaka oui, oui, oui. Nani yango ayebi te ke papa Sakombi asalela, asala mingi mpo na Mobutu? Mais lelo bino bakolabo, merci oyo bokopesa papa Sakombi yango wana. Mobutu asa akendeki, azalaki na papa Sakombi azalaki na choix na ye. Tout comme a servir troisième république, tout comme mpe akokaki koloba ete non, nalingi te, navandi na ngai. Mais elingi koloba te ke kaka papa Sakombi aloba ete non, nazala nsima ya bino bakombata mpo ete bino bondima ye. Olie bozala ata na papa Sakombi akufi ya respect kutu bozalaki na yango te. Bofingi papa Sakombi ndenge moko akosakana te. Okolabo boye bokomi meme na kobimisa ba makambo mosusu ya lokuta ya ntango ya deuxième république. O Sakombi azalaki boye, Sakombi asalaka boye, Sakombi asalaka boye. Ngai soki nazalaki mwana ya Sakombi eh, ata ndenge lelo papa Sakombi akufaki boye na matanga na bokosala neti bato malamu. Jamais, jamais, jamais ngai nakoki kolinga kocollaborer na bato lokola bino bakombata, mpo bozali bato mabe, bamiyibi, bato oyo bazali koboma bato sans que bomiyeba. Papa Sakombi a travaillé mingi koleka bakonzi ebele lelo. Eh? Ba idée oyo ba papa Sakombi bazalaka na yango ya malamu. Nani azalaki kofrener ba idée wana? Ezalaka ba Mobutu te na ba Ngwanda. Combien de fois ba papa Sakombi wana ba présenter Mobutu ba plan penza ya kitoko mpo na mboka. Mais Mobutu na Ngwanda bazwa yango batia yango na tiroir sans même ba réaliser yango. Alors balobaka nini? Soki ozali kosala na hôtel, omoni déjà ye moko chef ya hôtel azali kotia maboko na caisse ya mbongo ya hôtel. Mais mokolo occasion ekomonana, yo mpe okotia na yo maboko mpo ete ye moko alakisi yo nzela. Eloko Mobutu alakisaki mpe na bato mosusu. Mobutu ye moko kuta akoki kobongisa mboka te, nde papa Sakombi nde moto alingaki achangele bino Congo kuna. Avant ya koloba makambo, il faut bokanisaka. Alors, soki boyebaki ete koloba makambo oyo biso tozali koloba mpo na Armand Tungulu lelo, ba verite oyo ezali ya solosolo eyokami na miso ya bato mpe bato balobi yango, ezali makambo ya salite. Mais mpo na nini bino mpe boyebaki te ke avant ya koloba mabe na liwa ya papa Sakombi, il fallait bozala na ba reserve, bokeba na maloba na bino. Boyebaki te ke oyo kosala ma, oyo kosala moninga, bato mosusu mpe bakosala yo yango. Yango wana ezali mawa mpe pasi. Ezali mawa mpe pasi mpo na biso ba Congolais soki tobongwani te. He, mawa mingi mpo na biso. Mawa. Vraiment Nzambe ayokela biso mawa na oyo nyonso tu ndenge ezali koleka, mais ezali mawa mpe pasi. Yango wana bandeko ba bolingo, oyo biso tolobi kutu tolobi eloko moko te, mais botala bango ndenge bakomaka ba message na bango, kofinga meme ba nzoto ya ba mama ya bato. Mama oyo aboti yo, nzoto oyo ebimisaki yo mpo lelo yo zwa monoko banda kofungola kokoma ti ba nzoto ya ba mama na ba internet kofinga. Est-ce que boyebaka te mpe ezali mabe? Lelo sikoyo bolingi kotalisa na mokili boloba nini? Yo bato azumeli mili balobi, biso tolobi eloko te. Tolobi eloko te, tolobi kaka ba maloba bino moko bolobaki. Boyebisi mwasi Armand Tungulu ke bolobi ete na ndenge ezali, d'ailleurs kutu eza kutu likambo te ke oyo toyokaki. Ndeko ya Armand Tungulu ye moko aconfirme yango na émission oyo totiaki mpo ete alobelaki yango na sens ya mokolo. Ezali na ba combattants babandaki kokende kuna baza kokosa mwasi ya Batungulu ndenge babebisi nzoto ya mobali na yo mpenza moye te. Tozwi ba message, tosololaki na Kinshasa, eloko etikali kaka oyo ekoki koyebana kaka bambuma to banzoto ya mibali na yo babengi soka. Nani yango, nani yango alingi awanga na yango? E ntango mpe kamera ye ndeko na ye sans esprit, sans ke a raisonner, azali koloba ete na nzoto mpe ndenge basi babebisi yo na eloko etikali moto akoki koyeba kaka nzoto ya mobali ya Armand Tungulu ezali kaka mama soki mafilo. Totielaki bino bilili, biso tozali bato ya nsima ya ndako te, tozali ba chaîne oyo ya nsima ya ndako te oyo ndenge bozali kokanisa. Biso tozali polele polele, likambo elobami boye tokoloba ndenge elobami. Mpo ete hypocrisie wana yango nde ebomi Congo, yango nde mpe ezali kosala ete biso ba Congolais awa tozala na koyinana mpe na motema mabe. Okomona moninga azalaki ya na poto azali kosouffrir, wana nde bino bomoni malamu. Soki Nzambe apamboli ye, moninga abandi komona clair, bobandi kobotela ye makambo, kolukela ye ba problème, wana nyonso motema mabe. Yango wana ete mpo na kotalisa bino ete ndoki ya Congolais azali Rwandais te, azali Ougandais te, azali Tanzanien te, azali soki Burundais te, ezali kaka Congolais ye moko. Ezali kaka Congolais ye moko. Bandeko, ndenge boza kovivre na poto, tala kaka komona esika yo ozalaka. Soki ntango mosusu oza ata na mwa mouvement moko boye, tala kaka bato bayinaka yo pembeni pembeni, okomona ba Rwandais baza na kati te, ba Burundais baza na kati te, ba Togolais baza na kati te, kaka ba Congolais bango moko kokendeke kokoselaka yo makambo, kobotelaka yo makambo ya lokuta meme. Soki ozalaki mwasi moko ozwaki nanu libala te, oza kotelengana, bango nde baza komona yango lokumu, kotongaka tongaka yo, kobengaka na telefone, moninga, oyebi, nasi namoni nani te, namoni ye kaka ndenge amesana kokatisa katisa wana, kotelengana telengana ye mpenza, kindumba na ye banini. Mais soki mutu wana bazali kotonga lobi lobi azwi mobali na ye, makambo ekei ti na libala, bandeko, on dirait batie bato wana bazalaki kotonga ye mbeli na mitema, bakosala nyonso tu mpo ete meme mobali wana ayeba ete mwasi wana azalaki ndumba, azalaki kosala boye, mpo ete motema mabe ya bakongolais. Yango wana nakomi na suka ya émission na biso. Boyeba ete bandeko ba bolingo, oyo biso tolobaki mpo na Armand Tungulu ezali bosolo, ezali vérité, mpe tokotikala kolongola yango te, tokotika yango kaka bongo mpo ete bato bayoka, bamona biloko nini oyo ya lokuta bakombata bazali kokende koyebisa mwasi ya Armand Tungulu mpo na koloba ete eloko etikali malamu ezali kaka banzoto na ye mibali, nde nzoto nyonso ezali ya kobeba. Il faut mokili ya bakongole eyeba yango, mpo tosi tolembi na lokuta oyo bandeko. Il faut oyeba yango, lokuta esi eleki. Yango wana mpo na kotalisa bino ete monguna ya Congolais azali kaka Congolais. Papa Botamba, yo kuna na technique, nazali kosenga yo tiela ngai lisusu loseba wana oyo ndenge Koffi Olomide ayebisa na bakongolais monguna ya Congolais ezali nani mpe monguna na yo ezali nani. Ebongo nsima na loseba wana ntango ekosila mpe ezali suka ya émission na biso, mpe napesi bino déjà merci mpo na baye bomesana kolanda émission na biso ya www.zoomel1000.com. Yango wana na ntango oyo nazali koyebisa na bandeko nyonso tu bozala kaka bisika bozali, kala te nde tokopesa bino basango na bino oyo bozali kozela, mpo ete bino bozali bato oyo ntango nyonso bozali kolanda biso mpe bozali koyeba nini oyo biso tozali koloba. Na minute oyo nasengi ete liboso ete nazongisa antenne na régie, nasengi ete papa Botamba tiela biso loseba ya Koffi mpo ete bakongole bayeba banguna na bango bazali nani mpe bandoki oyo ya bakongole ezali banani. Botikala malamu nde na nsima ya bangonga nde topesi bino basango na bino oyo bozali kozela. Merci. Tokimaka mvula na mopepe te, ifo eloka vraimen. Tango mosusu ndokise moko yango liaka na esani motema eolemba mewasewa eolemba ebongi ofungola miso na monde ya lelo, ebongi okebaka na efunza lokenge tontikela eole. Tokimaka mvula na mopepe te, ifo eloka vraimen. Tango mosusu ndokise moko yango liaka na esani motema eolemba mewasewa eolemba ebongi ofungola miso na monde ya lelo, ebongi okebaka na efunza lokenge tontikela eole. Tokimaka mvula na mopepe te, ifo eloka vraimen. Tango mosusu ndokise moko yango liaka na esani motema eolemba mewasewa eolemba ebongi ofungola miso na monde ya lelo, ebongi okebaka na efunza lokenge tontikela eole. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki. Tobandaki kolekisa yango mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.